Na pesi bino mbote na kombo na Yesu Masia. Eza nga bino ndeko na bino Matanza TV. Aye na bandako na bino, na ba télévision na bino, na ba tablette na bino, na ba portable na bino. Boya mbote eliti pa Matanza TV. Toya kaka maboka kufungama, motema kufungama mpona kobakisa increase na communauté. Avant ya kobanda sakanzamba lola. Mokenya nyonso ezali yo Yesu Masia papa na bikamwa. Mokola lelo eza susu ngolu na yo okomisi biso Yesu. Ezali miracle. Kona ba bomo na biso pe kona ba santé na biso. Natiki chaîne oyo na maboko na Yesu Masia na bei makia na Yesu Masia. Et ça la sécurité en chaîne pe ba ndeko na nga bakoyoka nga Seigneur et bakisa implice na communauté na biso parce que ozana posa to tika na be to pesa lokumu tozala kaka oyo baza kopesa lokumu na ndenge ya malamu yango wana sunga biso na oto zoloba moko ya mokende kwa yoki a changer atiki mabe akili biso nyonso tobaleli baleti suka zana ngelongo na kombo na Yesu Kristo. Amen. Bien-aimés dans le Seigneur, shalom, shalom, shalom na bandako na bino, na ba télévision na bino, na ba tablette na bino, na ba portable na bino, eza ya bino Mama Matanza TV. Aye lisusu liboso na bino, aye na bandako na bino, aye na ba tablette na bino. Soki tobimi toya kaka, soki likambo ezali, soki lisolo eza te tokoya te. Yango wana toye lisusu pour lisolo eye yango toye. Bien-aimé dans le Seigneur, na tse ya moi oyo ezali passe. Yango tozoloba tout le temps totika na pe. Topesa Yesu Masia lokumu parce que ya bongi na nyonso. Ndeko papa abenginga aza na mboka na biso France, Paris. Abiba Matanza TV naza lisolo moko eza ya pasi oyo esalama na bomoi na ngai. Na vie na ngai na to vivre na se ya moi oyo asaki na makambo na molongani na ye molongani alingaki mwasi na mboka na biso kuna bazo so na mwasi makambo seleka na ngoka ka très bien ndenge ka ezaka na ngulu ya Nzambe makambo ezokende bien mke bazo ko bonda na mwasi Nzamba sunga na ya komona yo to sala pe vie na biso to sala pe couple na biso to bota pe bana na biso basaki na ba projet malamu na molongani na ye elongo pe na Yesu Masia mabondeli kolope ataka kaka loboko soki boteli ke pa na ye ayokisaka biso soni te alongolaka biso pinzo na miso ayokaka pasi na biso soki tozolela likambo kantuka Yesu Masia akitaka pona ko répondre ba besoin na biso po tozali ba oya ye po tozali bekelamu na ye po tozali bana na ye. Bien-aimés dans le Seigneur, ndeko mobala beninga bi Mama Matanza TV, likambo kesama na bomo inanga ya passe. Tozalaki na moninga na saki na enfin asaki copine na ye. Copine na ye po aya ko rejoindre ye awa na mboka na biso ya France. Babandaki ko solola na copine tout na kotinda pe babiloko, ba projet pe zalaki ebele tout ça ndenge zalaka kaka. Tinzamba ye kosunga mobali akangisi makoki pona copine na ye aya ko rejoindre ye na mboka nini ya Paris na biso France. Ndeko asalaki ba sacrifice, asalaki ba ko sala, akanisaki ba mbongo, asalaki ba économie pona kaka molongani na ye aya. Tant asalaki biloko nyonso wana asisaki aye ko sala pe première démarche. Asali première démarche. En tout cas, première démarche, c'est moi passi et ça qui pena ressuscité. En tout cas, bah simba qui va mener qui va mumbo. Mais deuxième tour, Nzamba lola aya kotia loboko moi na ndeko moi si va ça qui voyage aya ko zape visa. Na visa ya kozwa ama tant azipe visa ba so la na ba pe bien na ndeko mobali ba so na ba pe bien. Prière pe avant là bazo ko prier pe des la kaka prière en ligne bazo ko bazo prier pour Nzambe alola afongola ba porte ya voyage Nzambe alola pe loka azaka Nzambe tata la biso azaka Nzambe ya bolingo azaka Nzambe ya mawa azaka Nzambe nyonso aye ko fongola ba porte ndeko mwasi aye ko za visa
ndeko mobali pe asombi billet ndeko mwasi jour pe ya vol apesi ayebisi pe molanga ne vol eza boye tolonga awa na air boye na Kinshasa aéroport à Kinshasa tokoma na Charles de Gaulle na Paris na air boye na ba 6h du matin tout ça mobali déjà 5h du matin la muki dia na mbeto bandi ko ya po ya ko rejoindre mwasi na ye oyo kama kamo bien évidemment le Seigneur yango tozoloba na ba communauté na biso nde tozaboye ndeko mwasi ndeko mobali totika mabe eza kaka mabe lisumu eza kaka mabe lifuti ya lisumu eza kaka pasi eza kaka liwa bien aimé dans le Seigneur ndeko mobali alamuki na ntongo asokolaki madame azoya ndenge kaka ezalaka Yesu Kristo ndeka esekisi kaka nzambe na bandeko ndeko mobali alamuki na ntongo asokoli mpe bongami madame azoya ye wana pa ye a répondre Charles de Gaulle wo ndeka bapassager ne babimaka basobima azotala nzokande mwana mwasi basaki ya coopération na bandeko na basi bandeko mpe baza en Europe babite ndenge eza wana bapesi mwasi mayele mabe ye mpe mwasi mpe mage kosambela ko Yesu Masiya na batelefone na mobali na buta vola bazosala prière en ligne na mobali bazobonjela nzambe sunga nzambe boye nzambe pas sungi mais bien aimé dans le Seigneur ndeko mwasi oyo ayi kosala nini bayokani na bafamille na ye ondenge aza na mobali wana akoka na yo te na ndenge ozali na bote na yo na makambo na yo mobali akoka na yo te tokobeta ye mosinzo tobeta ye kisondo ndeko mwasi abandaki kobondela nzambe alola akotaki na ja bandeko na ye efala aza na nsima ya mobali na ye akotaki na ja bandeko na ye omonaka bato baza na poto baya poto kala bolingi kodétruire bavie ya bato pourquoi bolingi kodétruire bavie ya bato bien aimé oyo eza makambo ya pasi bino baarriva oyo boya deja kala bato bakola bakomi ba 20 ans ba 30 ans ba 50 ans na poto pourquoi botilizaka bato pourquoi bokotisa bato makambo mabe soki ezalaki nini na ntango na bino wana boyaka bapoto ya pasi vie ezalaki ya pasi sikoyo ta ya grâce nzambe asungi baoyo bazoya baarrive bazoya sikoyo makambo ezozala quand même papa nde bino bozala na bapasi wana bato bazoya partir ya ba 2000 2003 2004 na 2020 oyo poto ezalaki so ndenge ezalaka mpena ntango akala te bamakambo nyonso eleja ekoma mwa pete oyo ezalaki makasi edimina oyo ezalaki boyebonga tututu mais sikoyo bino bato boyakala wana bozali na bakanda soki kanda mpe toyebi te soki boyaka bapoto bosufra bato baye bapoto ya lobilobi bazosufre na bango te nzambe alola azokosunga motema mabe ekoti bien aimé dans le Seigneur bandeko basi bamanipule ndeko na bango ya mwasi wana bandeko ya mwasi wana bamanipule babi o te mobali na kokani na yo te kutu boputa mobala bato asakrifie vi na ye asakrifie vi mpona kokalisa ye mpona kobengisa moto na moment wana eza komi chere mipasi ndeko lali banzala adiminue badepense na ye asali ekonomi na ye mwasi aye koya mwasi ntango aye koya bandeko balibisi mwasi deya ndenge azalaki nde anakisa banda kosala baprogramme na bango deja baprogramme na bango bandaka bazokosala nde biso okomi wana na repo biso mo tokoya tokobimisa kote mosusu akomona yo te balatisi babilamba soki ndenge nini ozipi soki ndenge nini abimi lokola indien bien aimé dans le Seigneur oyebi kaka bendie na biso nde balataka alati bubu kaka atie kitambala zipi soki ndenge nini bafoto nyonso mobali nde mobali ayebelaka ye sans trace na ndeko mwasi wana akitaki na Charles de Gaulle mwasi na biso ya Paris awa mobali abandi kotala bapassager bazobima bapassager bazokobima mobali azokoluka mwasi azokoluka molongani azomonana te mais ndeko mwasi oyo alobi na ngaza na kati avion tosololi mpe abi avion ezo nde dekole nayoki mpe na ndenge makeyeli avion nayoki nyonso oso avion ngo ya ndenge nini yayaki oyo baninga nyonso babimi ya monani te bien aimé dans le Seigneur nzoni ndeko mwasi abimaki na ye abimi lokola indien ya alati babaze atie bitambala nde bendie batiaka babombaka elongi asali ndenge nde kaka babendili bilambaka batalaka bazo lati ozipi yo nyonso mwa esiko amona pena yo eza tufa bosane kayo
donc aleki ne pe liboso mobali ye pe amoni ye te tala makambo bapesani basigne na bandeko na ye babimisi sur place nini mobali donc place mwasi abim en sorti kaka wana mais ndenge alataki mobali patoleko lati yamba ndenge ayesi mobali biloko alataki chemise na jean tout ndeka ezalaka nzo ane akosi mobali papa bien aimé dans le Seigneur mbonga poto ya pasi ndeko mobali aza na famille na ye aza pe na libota na ye oyo bazokotalela ye mpe oyo bazolandela mpe ye yaya tindela biso boye nokosalela biso boye mais asali sacrifice abengisa ata bana yaya na ye te abengisa ata baleki na ye te abengisi oyo ndeko mwasi oye na mboka oyo ndeko mwasi adevie ndeko mobali wana ndeko mobali zelazela bapasa ye basi ndeko mobali ti ba 13 trenta na repos azoluka yango bakangi ye oyo ndenge nini yango bakangi ye kuna na immigration to ndeko mwasi abimi na ye pena pe mpo ozani na visa na ye bakangi nini visa na ye complet makambo na ye mpe bien voyage ndenge ezalaka c'est bon billet na ye mpe bien mwa substance na ye mpe ndeko mobali asimbisaki esala mwa oyo simba oka oyo soki nini oprésente azalaki na ye mpena voyage complet bien aimé ndeko mobali zelazela molonga azobima te ndeko mobali bandi koyoka vertige na aéroport motu bandi koswa akomi koyoka bavertige neti alinga sasala alinga kweya boye bongo sikoyo moto bakangi ye atuni mpe kuna akoti na kati ya aéroport atuni kuna batuni balinga biso bayaki na bango bakangi bango tekino immigration non biso tubaya tobimi na biso kutu mwa kutu atémoigne alike nga kutu na bimi kutu moto asuka na mulonga immigration nga na zengi tasuka en tout cas moto bakangi aza te biso tobi mpena nyonso osiko ndeko mwasi yango avion ya modèle ni ya matelinga ye tout ça nzoka nde ndeko mwasi abimi na ye bien aimé dans le Seigneur bafamille na ye bandeko na basi baye kozwa ndeko na bango babimisi na nzela soki nzela nini mobali mwasi akepa bandeko na ye parce que bandeko ni babongiselaki mobali mosusu botala makambo yaya botala makambo ezoleka na communauté donc abosani bapasi nyonso ya moninga mobali abosani nyonso mobali ndenge azosala banini bandeko ape na voyage batieta ekate mobali asollicite bango abiso ndeko na bino azoya sikoyo bokoko participe ata na subsistance ata moke soki aye borécupere mbona bino o te so oza na mbongo te mikolo tozosala te boye na bondeka ezalaka baraison kaka mobali abosalaki kaka tu po aza mwasi na ye azalaki na choix te mobali asali kaka tu asali nyonso atie basubstance na ye na substance ya mobali mwasi akei nango bien aimé dans le Seigneur botala makambo communauté congolaise tolukaka nini na vie na biso bamalédiction plus nde yango wana bilakeli mabe nde yango wana ndeko mobali yaka sisi asiar d'école ti ba après-midi amolika moite azomina kolemba lemba tina ndako akomi na ndako utakoye fatika koya alali ponde ndenge alalaki banda 14h aye kolambwa so ti lobi akomi tina 4h du matin nde pongi tala moto alali banda 14h na canapé amati kuna mbeta longo kutu aliki na canapé amateka na canapé alali ndenge alalaki wana fatiki wana na banini wana ndeko mobali alali aye kolambwa si na kati ya buto batisi balala deja na ba alongola kaka chaussure na ba chaussette na ba ceinture nde kaka motu kaka yebeka so ozokende aéroport kozwa motu alata ndenge biloko nyonso atikali noka na nzoto biloko alongola kaka chaussure kaka ndeko mobali esalaki pasi na mawa bien aimé dans le Seigneur oyo tokolona na se ya moyo tokobuka yango yaya ata lelo omoni yango te na bana na yo na libota na yo na génération osali ndeko mobali aza ekelama nzambe ndeko mwasi mpasi akendeki basali biyenga na bango kuna na libota na ye toresire tolesi babengi na kisasa oresire tolesi feti babongiselaki mobali moko to na bango kuna ya babongiseli mobali moko to eleki na biso azoye bozalaka bien bozala bien boye na boye kuna mpe kuna na kaka wana babengiselaki ye awa ndeko mobali kaka boye aza na shota to akobenga mpe nani akotuna mpe nani me na masolo boyoka likambo kuna place ndeko mwasi akendeki kana kuna mpe fete mibala yango mpe watielaki ye bakope wana abaye mpe balingani baye kosala mpe présentation baye kozwa mpe mwana mwasi wana
mwana masaki na ndaka libala te akei epa ya mobali oyo bandeko na ye ya basi babongisi oyo olokwa bavandaka ne pembe bayebeke garçon azalaka bien ka nde kaka ezalaka nango kaka oyo azalaka na ye bien ye nde akoka na yo na babote na yo na bambinga na yo ye nde akoka na yo me wana kuna akoka na yo kaka ndenge ezalaka na communauté bacommentaire ndeko oyo abengisaki mwasi kaka boye akolela nani abenga bandeko ne wana bo bino biso tokotuna yo ozotuna biso ta makambo nde babangi biso tokotuna yo to ndenge yo obengi na biso azoya biso toyebiki azoya mais sikoyo wapi biso toyebiki yo moto oya kopresente biso mwasi soko ozwi mwasi nokende ye na ndako apres tokoswana na batelefone apres tokomona ndeko na biso toya kotala ndeko na biso na ndako libala sikoyo yo ozotuna biso makambo ndenge basali mobali wana zunguluke mobali abi nakobandela wapi nakosukela bo kolo ozwaka lokumu ayebisa mpe mo bakamaradi na ye aye kotombe epai ya mosala nzambe. Vous connaissez la vérité et la vérité vous affranchira. Akutana mosala nzambe moko bazalaka na ye pembeni akikoyebisa likambo abi papa ta likambo naza nango awa nabone kobongisa voyage ya mwasi mais mwasi tobeyi mpe na report mpenza d'avion mpe tosololi donc ape makeye l'avion mais mwasi na report aza te bandeko ndenge bazotuna ngai ye Saint-Esprit oyo asondaka bakere na bare abi na mosala nzambe abi na mwana abi ndeko mobali oyelinga mpoka tobondela nzambe alola akosala koloba ndeko mwasi aza otuni obengi mpe na famille mpe babi bayebi kaka bayaki poto sikoyo okobandela wapi te likambo te toza na oyo aza miroir amonaka epai atako toformi eplace ya molili fourmi emoni fourmi azalaka na tala place ya molili na se na libulu ya molili me kolo amonaka ye tobondela nzambe bakoti priere bandi kobondela nzambe babondeli nzambe na mosala nzambe basala nzambe asoyo bazali nzambe aye kotalisa ndeko paster wana abi nono nzambe azotalisa ngai mwana mwasi wana ndeko mwasi wana aza na France aza na ye na mboka awa mpasi tozali me aza pa ya motu mosusu epa na yo te bon abi nzambe atalisi nga wana nzambe alobi na nga wana nayebisa yo me zwa kimia mosala nzambe alendisaki frère na biso wana alendisi afortifie ye abi nyonso ekeleka na se ya moi oyo nyonso ekeleka libala ekeleka bana bakoleka me oyo ezali la vie éternelle mosala nzambe atelemaki abelelaki atalisi ndeko mobali afortifie ndeko mobali abi papa nyonso ekeleka nango vanité de vanité simba kondima zane likepa ya nzambe wa konsolaka kokonsole motema akonsole motema na yo na molimo na yo zwa makasi prends courage mosala nzambe alendisaki ndeko mobali wana en tout cas asoutenaki ye soki asoutenaka ye te ndeko mobali ndenge ayebisi elinga ozala na mosu mpe tilelo aza te na mosu aza na se ya mabele mais ndeko mosala nzambe asoutenaki ye akotisi bapriere papa tala nzambe boye na boye ami kotalisa baréalité ya vie ndeko mobali aye kozwa courage ayeso makasi ok alongola espoir na mwana mwasi wana bi oyo nzambe alobi akosaka te nzambe ndenge atalisa eza vrai mais toza na épreuve te tobondela kaka nzambe kolo yesu masi ya kosala mwana mobali ndeko mobali ana mpe alongolaki na ye mpe kaka esprit akotaki mpe na bonzambe mpenza bien aimé mwana mobali aye kondimela nzambe aye kokota mpe na akomi kobela un chrétien mpenza fidèle okaka chrétien jusqu'à la mort ndeko mobali akomi chrétien jusqu'à la mort asali fidélité atie crainte de Dieu akomi kobanga nzambe azotia makambo nzambe pratique azokotalela nzambe en tout cas kotaki mpe na kati ya bonzambe abi non nzambe en tout cas ngai na emoni kaka eza kaka yo naza so na moto mosusu akosalela te eza kaka yo ndeko mobali akomaki na ye komipesa na makambo ya nzambe amikotisi mpe na modindo azalaki na ye ka liboso likolo moko libanda me akoti mpenza ntango nzambe atalisaki babiloko ala akoti nzambe abi fortifie toi nzambe apesaki bamessage mpe eyaki balemisaki ndeko mobali ti ndeko mobali aya kolongola esprit wana ya makambo ya choc yana azwaki bien aimé dans le Seigneur yesu masiya akosaka te yesu masiya ye nde moto asoutenaka baoyo balembi afortifiaka baoyo makasi esili babi oninga makasi esili yo osimba ye na loboko
mosala nzambe nde yango wana nzela nzambe nde yango wana to moninga alinga kweya yo soutenir yo simbi ye bien-aimé tokende totala likolo misu likolo epai ya nzambe nzambe ayokaka nzambe asalaka akosala bien-aimé akotaki na kati ya bonzambe atalelaki nzambe abandi kobonela kaka ekoma eka vi na ye kaka nzambe kaka abingai nzambe jusqu'à la mort okaka chrétien jusqu'à la mort chrétien jusqu'à la mort chrétien jusqu'à la mort je serai chrétien jusqu'à la mort bien-aimé dans le Seigneur Yesu ndalingaka bataboye kolo alingi ba violent ne ba oyo batu oyo ya boyo Bible bi ba violent na kondima bango ye mutu azaki abati akoyimba mo makasi kobanga nzambe ye makamyo se ye crainte de Dieu ale mbala moko akoti na ba profondeur ye mosiko nzamba komola bisaye akomi ponse ba vision akomi komona mwasi wana atomoni pinde nga za libala amoni pinde nga boti bien-aimé dans le Seigneur boyoka likambo yo totika mabe po mabe efutaka nango te ata lelo moni malamu kokasa te mabe wana nzambe abosani ayebi yango lifuti na mabe wana ezali oko un jour okufuta mo kaka oyoka likambo ndeko mwasi ala place akendeki azwi mpe libala akoti mpe libala basali mpe présentation malembe aye kobota bana komi kobota mpe bana aye kobota bana mibale ndeko mobali ana mpe kana masolo kaka lokola bosala na ye mpe yango achanda na ye mpe vie nzambe mpe alola ye kopesa ye mpe servante de Dieu asali mpe vie na ye mpe na servante de Dieu na bakontina na bango komi sikoyo vie sikoyo na kati ya bonzambe sikoyo bokata bonzambe mwasi ana mpe ndeko mobali azwaki mwasi afe mwasi ya moto mwasi ya bapriere mwasi ya makambo ebele mwasi ya nyonso ya nzambe abi non amemi sikoyo mobali aye sikoyo soutenir mobali yango bien-aimé tala mwasi noza na ye basi nde yango Yesu azolinga qui veut trouver une femme vertueuse elobami na proverbe oyo koluka mwasi ya vertueuse oyo ayeko azalaka saka kimia na kati ya ndako mwasi onde yango nzambe alukilaka biso femme vertueuse alalaka na butu abongisi misala na ye abongisi ndako na ye azoede bana na ye azosunga mobali na ye azokota mosala nzambe toujours makambo malamu celui qui trouve les femmes trouve le bonheur yango Bible lobi na biso bafemme vertueuse ne bango yeyo asungi mobali wana alongoli mobali na esprit ya mwasi wana na bapriere mobali apaye kobosa na mwasi wana bakomi na bolingo na sœur à Christ oyo servante de Dieu mobali apaye kobosa na ye mpe nini eyekokoma oyo kaka likambo ata ebombami ndenge nini eyokanaka kaka ata lelo te ata 99 jours pokoma na 100 jours na 5e jour ekeyebana kaka jour mosusu ndeko mobali ayekozwa coup de fil ntango ayekozwa coup de fil ya mwana ndeko mosusu na Kisasa bamikosole ndeni Kisasa ndeni bafamille ndeni mobali kana esprit kaka aye kotuna kaka be ndeni kasi famille ngani atuti ko famille bana basi ndeni kasi aya poto te aya poto bakangele kutu lupango basala kutu feti bakangele lupango kutazana mobali kutu kuna na poto aya poto aya pana pana ngate uti azana lupango siko ndeko na benga ina Kisasa ko wasone na Kisasa apese formation nyonso ozalaka na bandeko ne kuna basiti kutu abota kutu bana bota mibale ya mabe bana mibale ya mabe abala bota tout ça c'est vrai ok ndeko mobali pa yoki na kaka nouvelle mais quoi c'est ça chandelle na ep vie akoma na vie na servante de Dieu bakoma na bako taila nzambe bakoma na bako beila Yesu Masia atwa ndeko mobali akoma penda ere ya kosakana te pour moi si wana azwaki carte le Seigneur ayaki pena a soutenir ki frère wana en tout cas image ane ezaki soutenir ni le koleka tant moi mwasana ndeko mbali ala soleil na Afrique bapesa information moi mwasana mukolo mususu afanda kasi ko moi mwasa pasa azalaki na kimia te bien-aimé kimia nyonso molenga mi dans l'école dans na Yesu Masia kimia nyonso omoni
okoko ozanga na yo ozanga na kimia ntongo olieka ta malipa na yo omela ta mai na yo kimia olali pongi peke ya mais ntongo oyebi ke oza na kimia te osala motu moko quelque part likambo ozanga kimia bien aimé ata ozomona ke ozolakisa bato apparence ke oza bien mais kati na yo condamnation ezali eloko moko ezokondane yo eloko moko ezoloba na sa mongoro na yo na se ya motema na yo yosala motu mabe oyebaka te fo senga pardon fo benga ye ayokaka kaka voix ya nzambe voix oyo elobaka ya se wana oyo ya se wana ezangisa ye kimia omoi te bana oboti fo luka mobali wana osenga ye pardon mpo balobi la pardon qui libère puissance de la parole de Dieu et puissance de pardon. Pardon. Au salam motu mabe ata ndenge ni tant osengi pardon. Puissance de notre Seigneur, on s'est découvert comme malamu. Akoga kati na ye. Mukomusu sukoyo na mobali nyana babota bana ayeko lobana. Papa, ngani na zaboye en tout cas na sana kimia te. Ndenge ni yo tozobota bana baza bana ya ndenge ni ka moi handicap quoi na sens wana oya bimia liboso handicap ya mibale sur handicap eza sikondi bamani siko kutuna siko baombale nini ezopase ngape na yebi danga te nini ezopase parcours na siko mobali wa azwaki yesu kabi parcours neza ndenga parcours nanga yango siko mobali te mepa bane ko choquer kama omi bane ko sala passe bien aimé tala ka ko botia liboso handicap ya mibale sur handicap et ko sala bino pas déjà tout moko déjà na kata libote sala déjà passe. Vous c'est comme il balé, et comme il s'appelle, comme ça, plaisir, Ni n'est pas ça qui, de comme bali, alors vendre ça qui moisi. Alors bien moisi a kangi moté ma carandé zala kanga moté ma carandé. Tim comme sous kaka, aye kunzama ye kotali sayabi, au moins nous zawana. Pose à la libérer. Ata zemi pas comme est-ce qu'on a troisième zemi na libum. Ata zemi o zana una libum oyo. Soki osengi pardon te epai ya moto osala mabe mwana mpe kaka oyaka ya misato kaka modele kaka kutu wana moto ozala kutu plus koleka baoyo nzambe alola aki kosola na ye moko na ndoto ndeko mwasi alambwi na ntongo kimia eza te motema paka donc kimia pene ezalaki te azeli mosalila mobali ya buti mosala abi papa naza na posa kosola na yo osola nanga ok basesi pe makambo nyonso bakipe pe bana pe balali comme so air pene ya silence wana ya kimia wana en tout cas nazala likambo na bombela yo ta likambo ngo yango yo na ya na poto na mbongo ya famille na nga te na ya na poto eza na mutu mobimba asaka mbongo na ya je abengisaka ngai na ya yango na yaka meta tokomaka na aéroport bandeko na nga balingaki ye te balobi na nga ke ya koka na ngai te yango wana nzo alesi basalaki deja bacomplet bango mpona pa na ngai ke yo tolinga na ngai ke bazwaki deja bambongo na yo bango mpe kote na mobali mpe kote na bango mpe atiaki mpe mwa parti na ye nde mwasi ayaki apesaki mpo bandeko na ye nzo ane mwasi azoya na ndenge ya mobali mosusu mobali wana abimisa inka nyonso asengi bafami babandeko bani kopesa te nzo ane bandeko wana bazwaka mwa parti mosusu ya moto mosusu mpo ya mwasi akendeki wana koteka bato boyebesu boyendenge nini moto aza vivant kobebisa vie ya moto boyendenge nini mpona motema mabe bato baya poto ya kala bato baya bapoto ya kala wana bamona bapasi wana balingi kotilize bato koma bokotilize mama monene boye yango wana communauté ozoloba ntango omoni likambo mabe fo korenonce kobake nono ata ndeko na yo ata mwana mama na yo ata mwana tata na yo alobi na ota likambo osala soki omoni yango bien aimé eza ya mabe kondima kosala te akotilize vi na yo akobaskile vi na yo tala mwana mwasi oyo azalaki na vision na ye na mobali na ye ya malamu ya bonzambe mais daka aye kokoma awa na telefone ka avaye koma kudu abani ko travailler mutu na ye tamba yeko travailler mutu na ye de comment se vivre comme bon aye ko bisa mobali na ye ondinga ndenza boye nyaka na mbonga bato mobali na yaka ye fayena kelepa na ye ndena ya pa na ye trouva na ya pa na yo ezaki pena pa na yo tabia bon tala ndoto nzamba talisi abaneli boso na ndoto nzamba talisi nga meme mwana nazali na libumu oyo soki na tubeli te so na sengi pardon pa mwana mobali ala te mwana pekuta obima kutu plus ya mabe susu koleka akoma 3e mois ya mabe na ndenge ke ya mabe te so ya ndenge mais
baza bana kaka me bana babengaka handicap wana pour moi to kende ba détail handicap te me baza kaka bana babengaka handicap mobala yoki baba bon ndoto yoki yanga échographie kuna akepe na échographie no abika même so ba on a ba signe ba symptômes ya modèle kaka bandengo wana ah non mobala la yoki ah non ngai eloko ya mote non ça passe pas mobile pe ala okaki na ndenge ne non abengisi ba ndeko ne oyo ba pistonaka ye libala mo abengisi ba ndeko ne ah non botala makameza abo makamundeza boy do ye ayaka alindo mobile musa pesa kambo po ya ta makamba yebisinga nini pasaki babengisaki ba ndeko na mo bayaki ba vandelaki makambo ba bengi pena ba sali tu baluka mwana mobali wana baye ko mwana mobali wana na téléphone baye ko benga ba ebisi en tout cas toi na pour moko bien aimé en tout cas kaka yo comme tu ko ba fêter ka yo comme tu c'est ce kambo oyo boina boye tout ça photo solo là ba ça téléphone na libre ba benga mwana mobali entre tout ça pour sa présence na yo tout ça pour sa présence no makamno c'est les cas ya mabe ni ko na bisa moi ça pour ça senga au pardon tando ni nga yaka ba bari akutana na mutu mona kata avion ni ba baraki siko o akutana ya mutu mona kata avion mutu mona kata avion ne mutu asalaki ebongo alevaki bakendeki pa na ye na ndepe babanda libala kaka mbala moko biso ba famille to kamwa kuto yebate ba kosi ko mobali ndengwa comment yuzu ya libala na oyo pa ya mobali na yo oyo bomesana ndeni mutu muso na kata avion kuteli kaka bato bazaka na kata avion ba déranger na kata avion mutu on pa za expliquer c'est bon que ba beti ka bale ka ndeko ko mutu on za célibataire alingiye lokola pia vena mutu ba liboso abangi alingi pika mobali wana na ndega kendeki ba beti bale bongo mobala le bon ça va donc azali azalaka kutukoma na bana mibale baza na posa ba solo na yo baza na makamba passe na mitema na baza na posa ba solo na yo basenga bolimbisi base bolimbisi ani bolimbisi ndenge basala o boyo ba lelo nde après combien d'années lelo nde lelo penda en tout cas bien aimé yo koma ko sambela en tout cas fondima koya na rendez-vous to solo la mobala yeko benga pasteur Yesu oyo kabakabu Yesu mobali bien aimé wana ayeko benga pasteur papa makamu nzamba talisaki yo nandimi nzambe na yo nzambe na yo asalaka nzambe na yo alobaka vérité nzambe na yo penda solo tala makamu ndoto lotaka vision yebisaka ngai tanto bane ko bondela pona sijango makambo olobaka wana yango elele kokisami papa yaka yoka présence na opese important na makambo oyo ngana kotika yo te parce que na yo kila ki nzambe na yo nzambe na ope na ndima ki yango tala makambo yango bimia na misu makambo mona na misu boye ndeko mwasi azali abota kuta bala et parce que bana zana bango ya mabe yango alinga senga bolimbisi serviteur de Dieu bi kolo to sambelaka akosaka te yo sincère banga kaka tsaka ni banzamba pratique mulimo santo alubaka liloba oyo nzambe eza solo pe bomoi ton liloba nzambe olandi yango oyoki yango opratike yango nzamba banokoloba soki likambo eza clair to bonde na sija nzamba ako visiter opena mo akoloba no pena bo yo sincère to ça monya osiko yo kutila na bisaki yo côté ki doute na c'est que papa zwa kimia moni résultat ngai na koyate bokende soki bakosenga pardon basenga pardon na bango babi pardon qui libère le cas bazana problème ce que comme problème ya bana babotami ya bien te ya ba handicap ya basenga pardon papa musala na biso nzambe yana kombo na biso kolimbisa siko basibisas na ngai mbongo na ngana pesaki bazongisa mbongo na nga voyage abi eko dépendre na bango soki oyebisi bango yo d'abord limbisa to olimbisi bango moko na mikumba basala yo na libota wana na mwasi wana po mobala batu tazana inosa mobala batayebaki na ete mobala batana inosa libota wana na mwasi wana soki olimbisi bango okopesa bango non bokoso sambongo na soki pe balingi bapesi soki boyi na bango peso tika place ya nzambe nzambe azwa charge na bango yo sincère limbisa fungola motema na yo olimbisa me babimisi vérité malgré la vérité blesse mais ça va quand même limbisa po ezaka ba confirmation ya parole de Dieu o nzamba taisaki biso yango ekokisana
ebimaka na poisa ndeko ayoka pe tolia mosala nzambe babenganaki mpe bakendaki basololaki mpe na ndenge alobaki bo ngai nalimbisi soki mpe mwasi na ye mpe azalaki kati na liloba nzambe bazalaki na shwa te balimbisaki bandeko wana sikoyo bazwa kimia mais malgré kimia mais tala mikumba oyoka salaire du péché c'est la mort. La salaire du péché c'est la mort. Lelo yo ndeko mwasi wana atika biso aza na se ya moyo te akinda place bawei omoni lisumu. La salaire du péché c'est la mort. Yo moni kosali kama mabe osali ndeko no lelo mabe obimi gangiti obimi soki ndenge niti mais salaire ezali lifoot ezali lifoot ya masumu nde ezali liwa béni dans le Seigneur likambo lelo ndeko mwasi aza na se ya mabele atika mpe bana bandikapi susu tika siko charge pa mobali azalaki na ye innocent yango bino mpe mibali ntongo ozolinga mwasi babolongo na se tuna nzambe mwasi oyo nazolinga kolo aza pena oyo ebongiselaki nga mwasi oyo pena nazolinga kolo oyo nazozwa baengagement na ye aza pena mwasi nini talisanga état d'âme ya mwasi oyo talisanga vie ya mwasi oyo talisanga boyeboye moni mabala commission parce que ndeko mobali basalaki commission mpo bandeko ya mwasi wana tala lelo eloko atikali nango mwasi akufa bana misato bengikape omoni makambo yango wana tozoboya na communauté bien aimé dans le Seigneur toyaka so lisolo ezali so lisolo eza te toya te yango wana totika mabe. Le salaire du péché c'est la mort mais le don du Saint-Esprit la vie éternelle. Eloba na mukanda nzambe liloba nzambe mikelobi yango salaire à lisumu eza liwa mais oyo eza donc gratuit nzambe apesa biso obandi nzambe ok na vie éternelle ok na lola yango wana bien aimé le Seigneur totika mabe oyo nyonso ya mabe totika oyo moli mpe bazo kooriente eloko moko ya mabe boya renonce boya non oyo ngai na osala te bautilize yo te bamanipule yo te parce que oza déjà adulte likambo omoni eza mabe liloba nzambe epekisi kosala na yo te ate eza na baintere moko songolo intere wana lelo okolia ekisila lobi kuna oyebisi conséquence lelo conséquence eza wapi ndeko mobali mwasi azwaki aza na kimia oyo mosusu wana asalaki baventure aza na se ya mabele bana mpe babota bandikape le salaire du péché c'est la mort. Yango wana toyaka kaka soki lisolo ezali soki lisolo eza te tokoya te lisolo yango ndeko mobali abengaki ngai Matala TV beta yango mpo na communauté tobakisa na impulse mpo batika mpe komanipule kotika mpe kotilizaka bato olingo osala likambo notika molimo santu asunga yo bondela nzambe dernièrement tobeli likambo likelemba ndeko mwasi abondelaki nzambe te abelaki Jérémie 33 invoque moi je te réponds moni akotaki likemba bozoba wana te ndenge mo mpe ndeko mobali oyo mage esalaki ezalaka pasi mais akutanaki nzambe atindelaki servante moko aya soutenir ye ndeko lelo ndeko mobali ana akoma mosala nzambe akoma lelo serviteur de Dieu moni tala nzambe ndenge asalaka yango wana na se ya moi oyo totika mabe oyo nyonso ya mabe tika moto mpe ekotilize osala mabe boya ye ntango kokufa ye akokota na séjour de mort te ye moto akosekuso te ye te moto akotransmete akotia na lie de repos te ntango okende lifelo okende yo moko ntango okende lifelo okende yo moko alors totika bokotiliza moto azotilize oboya mona likambo eza mabe boya yango non ngai likambo na kosala te tika nzambe alola pambola bino bosabone massivement na Matalanda TV awa bamasoloka ya bien masoloka oyo ezosalama kaka likambo na utobeta oyo esalami kaka anebi toleka ndeko mobali abengelinga ayebisi ngai tala makambo yango wana bo aimer bo partager bo commenter bo s'abonner pe na chaîne ya biso Matalanda TV awa eza kaka makambo malamu ya mabe toboyi yango totika mabe po tokende liboso napesi mbote na ngai na babone nyonso ya Matalanda TV bopambolama na kombo na Yesu Masiya nzambe alola akanisa babone oyo baza kosabone bazo aimer bazo partager bopambolama na kombo na Yesu napesi mpe mbote na ngai na famille na ngai Matalanza bopambolama na kombo na Yesu napesi mbote pe na Pasteur Malundama
yamba mbote na yo na kombo na Yesu Masia na pesi pe mbote na petite sœur na Arlette na Luanda za mbote na yo na pesi pe mbote na ngai na sœur na ngai Elisa yamba mbote na yo na pesi pe mbote na nga na moninga na ngai na copine na nga Lina yamba mbote na yo tika nzamba lola pambola bino soki Yesu Kristo ayete tokoya kaka lisolo benda lisolo na kombo na Yesu Kristo opambolama na kombo na Yesu amen.